Biso nyonso miso efungwamaka mpe efungwama to comprendre mokomba fumu nzambe etu kimbangu tulongele bo ingeta yenge kende ah, kimbangu aza nani nzambe ah, bato mosusu bayambi kaka mpo nga na loba yango nasesanga ya yo version opo ndeko musa aloba yango opo na papa mbala aloba yango te opo na mama mireille aloba yango te pesanga yo version bandeko na ngai topasse triste moment ya vie na biso ya histoire na biso. Je me rappelle encore ntango nakosala science religieuse ya Institut catholique de Paris, ntango nafandi kuna, moto azopesa biso cours ya Bible comme le père Grillon. Makambo nyonso alobaki, namonaki kaka histoire ya bato mosusu, namonaki jamais africain na nzambe na ye. Namonaki afrika asambelaka banzambe ya bato mosusu ndenge keno epai na biso. Nzambe aza koko na ye, Nzambe kati na mokili aza koko na biso ya yambo oyo abandi vi na biso nyonso. Yango wana epai na biso bakoko baza tellement important, mpe cimetière bayebaki kopesa yango valeur ya motuya. Nalingi mpe lelo tosolola na oyo ezali diabolisation ya biloko nyonso ezalaka mabe epai na bino, parce que Kadia Mpemba asala de telle sorte que oyo ya bino bolinga yango te. Yango wana nde aboma bino. Bolobaka so komo mondele te, mondele euta na modèle koko bazoyebise na Kadia Mpemba wana, zabu ya bato wana bandundu bazoyebise, balobi naza, je suis ton modèle. Koko ayoki nde mpe bien modèle. Ntango koko akomi aprononce, alobi modèle, yango komaki mondele. Yenge. Donc de fait, ntango sikoyo boyebi moto azala, est ce que nani akolinga modèle ya vie na ye ezala pede? Nani akolinga modèle ya vie na ye ezala sorcier? Alors ntango chaque fois bolobaka mondele, mondele, ozali kokomisa Kadia Mpema mokonzi na yo. Boloba so kombo wana te, boboya. Oyoki, ozondima ke ndundu wana azali nzambe na yo. Biso nyonso awa na vie, motu nyonso alingaka modèle ya vie na ye ezala bapapa na ye, baboti na ye, modèle ya vie ezala yaya na ye. Soki totali basapologue, modèle yango eza Papa Wemba. Papa Wemba, le pape de la salle, bango nyonso bien sapé, bien rasé, bien parfumé, injo ya ngolo, nketo ya ngolo, kunwa ya ngolo, mo bango nyonso kaka batengami. Batengami yenge te. Papa Wemba aza mondele na bango, aza modèle na bango. Mais yo Kongo, yo bena Kongo, nde nakozala modèle na yo? Fumu Kimbangu na bakoko na yo, bango nde bamodèle na yo folanda. Yo mpe na Congo, c'est eza grave komona bandeko na biso vraiment bosilisi na mibali na bino bambongo pour rien. Omona opesaka sa yango, fo bamèche, fo nasala brésilienne. Ah, koko nokomona brésilien, donc ondimi na yo mundele. Donc oyo mindele basala bapantalon ya taille basse point po basi na bango baforme te, fai basala bapantalon ematisaka bango bo po basi na bango baza rien, baza bakadi ya mpemba. Ozomona komo yo okolanda mpo nazala suki lokola bakadi ya mpemba. Donc cela veut dire akomi modèle na ye. Est ce que boyoka, est ce que bakadi ya mpemba bana bakombo? Bopesanga kombo ya kadi ya mpemba moko. Charpentier na olobengaka si menuisier. Sergio. Ouais, Sergio oyo bango. Dupont. Dupont. Fourchette. Okaka monsieur Fourchette. Pierre. Talaka premier ministre en fait, Edouard Philippe. Est-ce que deux premiers kutani bendele? Hein? Comment bato baa na kombo te? Bato tala, omoni, est ce que mbwa azalaka na kombo? Niao aza na kombo? Bango nyonso obengaka bango bambwa, niao, bango nyonso mpo baka na nom commun. Moto aza na kombo eza mutu mondele oyo booloba na modele wana bino bolandaka Kadia Mpemba aza kisimbi, yango azalaka mpe na kombo te. Baza na kombo te parce que baza na langue te. Langue mpo baloba français, biso nde bakoko bapesi bango. Alors comment ozomona moto kombo poiro, est ce que ezala makasa kutu biloko asomana kuna? Ozokomona bokomona bana kombo te neti mpona mosusu mosusu abimi sika omoni castes eza paster to nini? Comment bato wana bakozala modèle na yo? Ozwi mpe ozwi mpe ozwi otungisi mobali na yo, anyokwami na kayu, okangisi ekanda mpo apesa 200 euro, okende Château d'Eau, okende kozwa basuki ya bamindele, otyango na nzoto na bino. Bomoni malédiction. Après oza kobenga bakoko, nga na mwana mama Kipavita. Kipavita akanga suki, obino okanga omoni oza kobunga. Bokozala libre te soki botiki makambo kokanga bamèches te. Il faut botika yango. Ntango ozokanga bongo, ata Kipavita ngai osalisa koya te, azoyeba te oza mwana na ye to ozali kadia mpembo atumbaki. Tosala effort na biso, même bilamba na biso faut tochanger. Bato nyonso basalaka mode art, bino boyebaka te, baza bahomosexuel. Homosexualité eza valeur ya franc-maçonnerie. Tu ne peux pas ya korégner na mode awa so oza pédé, même na musique nyonso. C'est une vérité. Alors siko boyebisanga, ntango yo olati Jean Paul Gaultier, donc yango oloba aza diaba égrégore. Donc osali longo na Gaultier pédé, obalani na pédé. Nayebi te soki osali mariage pour tous, bino nyonso. Alors il faut botika biloko wana. Comment bokosala fier na eloko ya bato mosusu? Est ce que biso moko toza na makambo moya kosala marque na biso te? Biso moko tona moya kosala marque na biso, tokopesa ngo même komo mama Chikeva Tuluka, tolataka yango mpe nalati Tuluka boreni. Est ce que tokosala marque na biso te? Pourquoi faut tozalaka lokola bato mosusu? Namona yango na classe, ntango naotanga cours ya Bible, professeur nafandi, esalanga mawa. Journée wana nabi: ah, so tosambeli Allah te, tokosambela Jésus. So Jésus te, Jova, ange nde tokobenga ya bango. Mpo ya biso toza baange te. Koma biso tokozala ange te. Ozomona mpe na suka sango alobeli nga boye, alobi biso nazalaka tobi Jésus asekwa te, Abraham azala te. To ayoka oyo révoltanga, natali bamilliers de milliers de années ya bajeûne. Omona moto aba Nzambe epesanga babota lokola Sara, akopesa mabota lokola Sara ndenge Sara azalaki. Azoyeba Sara ozoloba te, aza na dictionnaire na ye te. O Nzambe ya Abraham, Abraham yango nani? Ayebi Abraham te. Eza lokuta. Yango nazokamwa bayindi oyo bakomi lelo mpo alobela mama Kimpavita, alobela Fumu Kimbangu, fo asangisa Jésus na intérêt nini? Jésus azala te, akoyaka na ye mpe te. Obi Jésus aza nani? Jésus aza makanisi ya mutu, Jésus aza pulu ya mutu. Constantin avandi wana, ameli diamba, ameli whisky, ameli vin na ye, okoki roi babangaki, asangisi bato, faut todominer empire, faut topesa bango Nzambe. Komoluka toyoka bamasolo bakoto, basangisi, babeti bato Jésus. Soki oboyi, babomi yo. Nde makambo ya Jésus eya mpe baimpose, bakoimpose Nzambe te, baimpose motu Nzambe te. Oza na Nzambe déjà na kati na mo. Bakoimpose mama te, bakoimpose tata te, c'est la même chose, bakoimpose Nzambe te. Mais biso baimpose biso Jésus, baimpose biso Allah. Soki otali bamusulman baya kotwana nyonso, bomonaka wana bazwa bana de 8 à 12 ans, bacastra bango, bamama bakati bango batesticule, bakati bango bapénis na bango, bazwi fer ya moto, batie na makala, batie na kota wana, mona kosupporter te, asali crise, akufi. Plus de 12 000 enfants Congo bakufa. Soki yo komona komi Musa Abdala, ozofinga bato wana nyonso, donc oza complice comptable ya bamort wana. Est ce que bozoyeba ke bato banda komema bakoko na bino, komona yango ezalaki Jésus merci? Si komona yango ezalaki Jésus merci, merci mpo biso bayindu toboma bango. Eza na photo mwana Congo bazo ya 7 ans, babelge bazopendre ye parce que papa na ye ayaki na caoutchouc, kokoka te. Bazwi, bafongoli Bible, baotanga, batangi baverset, bapendre mwana na ya 7 ans likolo ya Jésus. Bazwa bandeko na bino mosusu, bazwi mwana Kongo, batie na cage ya chaku, bana mindele baotala ye, babengi chaku chaku. Soki yo ozosambela Jésus, boyebi bamalédiction bozozwa. Vous devez arrêter bamakambo wana. Mwana nga akoloba lingala te na ndako ya saleté, lingala ya langue moko pauvre. Ah, boyebisa biso na français, na lingala, nini yango ekoexpliquer bonzambe ya solo? Français nde eza pauvre ya kosakana te. Lingala eza na bamo nyonso. L'effet ya koloba ke lingala eza pauvre, oza kosoto définir mpe pauvre na bomoi na yo. Mpo langue eza identité na yo. Kombo ozoporte eza ya langue na yo. Bakoko tala, bamindele banda oloba te, bomoni film ya Tarzan. Mindele banda oloba, mwana mwati na nzete akwei kuna, Bakoko banyokwama. Mundele moko azosisa budget bakoko na biso na Egypte. Mpo bana senga loba mama, loba tata. Nalobi teke nayini bango, nayinaka bango mpo wana. Nazoloba verite mpo na lokumu na biso bayindo tolamuka. Botala bango kaka, yebisa mundele, loba kaka mukuku. Omona loba un mukuku. Loba kaka Mbappe, un Mbappe. Est-ce que ezalaka bongo? Bana biso mpe bakotama babebi, omona bango loba Mbappe, un Mbappe. Biso olobaka bongo, komona eza Mbappe. Ozomona eza buzoba. Tala, tokei na musée, tokei na musée na Belgique. Soki Abraham azalaki, yango nasengi mindele défi, bayelaka kaka kaleso Abraham. Soki Joseph to Sarah azalaki, bayelanga na soutien ya Sarah. Soki eh, Rebecca azalaki, bayelanga ata robe nde to liputa na ye. Tozwi tokomi na Jésus na bango, babike andolata balin ya danger, bayelanga balin tinika ya Jésus. Eza te. Soki omoni bango na musée, eloko nyonso basala yango kaka ya biso. Eloko basala yango kaka na musée ya biso. Elingi koloba azali peuple sans histoire. Peuple aza na histoire te, aza na identité te. Origine na ye eza douteuse, toyebi te abimela wapi. Ndundu wana toyebi te awuta wapi. Ozomona? Tala, baza sans pitié. Ba vie ya bato elobela bango rien. Ah, même koseka ya pamba basekaka te. Bomona monoko ya kadia mpe baoseka. Asalaka sourire, ndenge mpe yo asalaka. Bango mpe baza bongo. Botala bango basekaka te. Biso nde tosekaka. Baza accident ya mokili. Baza na pitie te. So omoni mutu alamuki na ntongo azo raisonner na laboratoire, batie mbongo mpo bango batiaka budget ya koboma bato, bavivaka na makila ya bato, batie budget ya 10 milliards ndenge tokosala virus eboma bato. Yango basala basala nini oyo sida mpo eboma biso. Basali eh, poliomyélite, basali ebola, ozomona basali eh, bamaladi syphilis. Omoni maladi oyo mpo na biso kombo ezalaka te, donc oyebaka ezalaka nango mpe te mpo bakombo na biso. Boyebi mpo nini basi ebele ya baafricain bobota na césarienne? Eza coopération na bango mpo badiminue taux ya natalité ya bafemme africaine. Il faut bobotaka na césarienne. Chaque médecin azwaka 500 euro ya prime so abotisi mwasi na césarienne. Ozo comprendre kaka te. O mwana nga botami na Panama. Ah, mwana botami na mwana ko botami na Kisenso te. Donc oza toujours na rejet ya makambo na yo. Kombo ozoka Kisenso to Matete ezosone mabe. Ozomona. Mpo kaka moto azala mayele fo aloba français. Pourquoi? Mpo moto azala mayele fo atanga Napoléon na ntina ni criminel wana. Mpo moto azala mayele fo abima na bauniversité na bango. Mpo na nini? Biso tokozala bauniversité na biso te. Comment batangisa yo bato mosusu me mboka no meme Kisenso oyebi yango te, Ngaba oyebi yango te, Kimpese oyebi yango te, Mabana oyebi te, Gemena oyebi te, même village na esika basetre na bauta yo oyebi te. Mais toza champion ya koluka koyeba makambo ya bato mosusu. Fumu Kimbangu ayaki mpo makambo wana esila na vie na biso. Mama Kipafita akufaki contre ba makambo wana. Alingaki te tondika tozala lokola bato mosusu. Il faut tozala fier kozala biso moko. Bolata maputa ba mama. Botala bandeko na biso ba malien nde bazalaka na bafeti na bango, mona bubu na bango, modele na bango. Biso tokozala biso te, bamama na biso nyonso ba pantalon, bamama na biso nyonso ba pantalon. Mais ata bino moko tokozala biso moko te, bokopesa valeur te na nini? Ozomona oyo nalingi jupe croisé, loba na croisé na nini kokutana, oyo na jupe kokutana ezala mpa na biso, ata jupe na yo. Fumu Kimbangu aya po alibere biso na makambo wana nyonso ebebisa bomoto na biso. Tokoki jamais kosambelaka bato mosusu. Bolingi bosambela bakoko na bino te, boboya cimetière. Mais ntango bokenda na catholique, oyo bobengaka maison mère, Saint Jean wana babengaka, Saint Philippe wana babengaka, Saint Joseph babengaka, kasi bato bakufa te. So bakombo bato wana esonaka mpe na matoi. So babi Saint Lukombo omoni mabe, o mpadi, oyo mpadi, eh, akozaka jor. Mais soki oyoki Joseph, ah wana nde bien, eleki yo bien na matoi, oza moto akokufa. Tala, banda lelo chaque famille luka ose réconcilier na bakufi na yo. Soki oza na ndeko na bino moko bokunda ye, bonéglige cimetière nde bobongisa. Bango wana nde banzambe na bino. Nzambe aza mokufi, moto alongi, ye wana nde akobatela akobundela yo. Le 4 janvier 59 bato bakufa nde bayaka kobikisa biso. Catholique te, catholique bapiyaka biso. Baya na Congo bakontrolaka Gécamine. La famille Forest akontrolaka zamba na biso na famille na famille Rothschild. Ba minerais na biso ezalaka bango. Oyo wana bomonaka na Indien wana azalaka wana nani? Oyo nani? Indien wana oyo ya Rao Bank. Ye mpe aza kuna. Baza na Brazza, baza na Angola, baza na Kinshasa. Biso moko eloko moko te. Comment nous pouvons vivre na mboka oyo oyo toza na nyonso mais toza na pasi? Hein? Sikoyo baza na projet baboma biso ndenge toza awa. Baza na projet batiango ntina 2050. Boyoka Macron ndenge alobaki na ba Sarkozy. Boyoka ba video ba mindele te. Tant coronavirus ebandi ebimi balobi fo basala biso ba essai ya vaccin biso toza kwa basi ya ndumba. Babengi biso basi ya ndumba. Basala biso ba essai ya vaccin. Ebomi bato ya poto mpona basali ba essai ya te. Tomoni bango na RDC baye ministre affaires étrangères ya France na ya Belgique délégation mobimba baya kotikela biso bakisi mais awa batiki bato maladi. La charité bien ordonnée commence à soi-même. Bapesa na maladi. Est-ce que eloko wana ezoloba bino eloko te? Eloko nini bozozela te mpo botelema mpo bobunda mpo na bomoi na bino? Tala, nalobeli bino boye, bofongola matoi boyokana. Soki botelemi te na 2021, botelemi te, bakoko baza capable kotika bino nyonso bokufa. Mabele wana mpe ya Kongo moto akozwa yango aza te. Bakobimisa ba dragon kuna, bakobengana bakadi ya mpembe. Ekotika ata 5 millénaire modèle wana ti bakobimisa moyindo ya sika. Ngai deja nasali part na nga. Eloko nga nasenga na bakoko, bana na nga mike oyo oyo, ba innocent oyo, nakokende na bango nde mbengo mbengo bakende na bana. Nazwi mwasi na nga, nazwi bana na nga, nasali prière na nga mbila na nga, pour topanzani, pour tolimwe, toponi mokili, tokende na biso na kanda. Nini? Basala te. Nalobeli bino boye, boyokanga, il est grand temps bozwa makambo liseki te. Chaque jour bakadi ya mpemba bazosalaka ba réunion. Avant-hier bakoko balakisi nga baza na besoin bapesa bana nyonso mike kindoki ekika ya sorcellerie na baekole. Baza na projet wana. Bayebisi ngai lundi, mercredi, samedi il faut bopesaka bana bino mai ya prière na cuillère ya huile. Babénir yango. Na baekole wana bomona ba directrice wana ba agent franc-maçonnerie. Bavino kolesa bana bino wana mpona futa cantine mpona mwana. Yo kolesa mwana na ndako te. Yo mpe eloko kolesa mwana. Tellement bolingi mbongo mingi, okaka moziki na mutualité. Bozoteka ba vie na bino. Bato nyonso bakoma kaka calcul ya mbongo. Na kotinda moziki, na kosomba sac, na kozala boye. Botika korêver. Bana projet ya koexterminer bino. Bambongo bozoluka, bozela yango na Congo. Boza na vie meilleure kuna. Bakoko bayebisaki nga susu boye. Namoni mbala liboso baye. Mbala mibale bazotombokela bino. Bozonga na Congo. Boza na ba malade ebele na nzoto batie bino ba poison. Tango bokokoma na Congo, ba nzete tokoyesa nzete, tokoyesa mabele abimisa ba nzete kotraite bino. Soki bozozela nini? Po bobanda ko se préparer. Oyo bozomona eza rien. Etongami na mbongo ya makila. Ba Europe etongami na makila ya bato. Eloko etongamaka na makila ya bato ekufaka kaka. Po etongami na lokuta. Michel Onfray, ndeko na bango azoloba yango, la fin de la civilisation occidentale, la décadence. Azoloba ngo, abi c'est fini, on peut pas sauver, esili. Ba régner na makila ya ba noir. Bayebi yango, esili. Il faut tozonga po biso nde toza na destin ya mokili. Commencez à vous préparer. Bozala lobi te, c'est maintenant. Beaucoup de choses vont changer lobi toni. Bomoni babi Espagne babandi susu kuna reconfinement. Babanda maleme maleme. Après bakoma babi bon, bosala choix. Vaccin, reconfinement. Soki moto alinga liberté na ye, pa Loris na Congo nabetaka mwa bière na nga. Pana te napesa exemple. Epana namelaka mwa nini na nga pa nzongo nakendaka kuna kobina. Zwaka vaccin. Likolo ya bachoix ezanga ntina opesi video na liwa. Bakomema biso bongo. Soki bozoyeba te. Bango batravaka bongo baka presse te. Basala feuille de route. Babandaka moko mabi Espagne beta déjà mololo Espagne azali. Italie landa baolanda bongo bakendaka bongo bango nyonso monoko moko. Soki ntango omonaki na TV bopense nini? Ntango omoni bareconfine babandi koreconfine bino bozopense nini? Noir moko azopense eloko te. Eloko bozopense bilamba na mbongo ya moziki. Eloko bozopense ka yango wana. Mais bango bazopense koboma bino. Eza grave. Eza grave. Jacques Attali bolanda alobi nini? Kala mingi te. Abi ba état ekozala sur na pouvoir te. Kala mingi te bawanda koteka mutu. Bazwi yo bakati yo, bateki yo na marchandise na cornebif, après yo immeuble yo basali clone. Est-ce que boyebi ke Arabie Saoudite atu kopesa robot mo nationalité? Bobeta ngo na Google. Bapesa nationalité ya Arabie Saoudite. Ntango ozoyoka 5G wana Neom, la cité de Neom oyo osalama na Arabie Saoudite, oyo basigne baccord na Égypte. C'est ça le grand Israël. Ekobanda na Congo, yango bakomi na Genèse chapitre 16, verset 15 à 18. Abraham wana lokuta apesa bango mabele na biso. Théodore Herzl alia kosala état d'Israël kuna. Esimbaka te. Bakopesa bakozwa fleuve Congo, bakopesa mai ti epa na bango. Bana bezo Brazza Angola, Kinshasa fo balingo sango tout. Bakolingo sango ba métissage na homosexualité. Yango bakotisi ki PD makasi na Congo. Ba journaliste ba PD bakomi bana so bakomi ba c'est eza humilié. Bakomi kosodomise biso na bamboka na biso, bazwi ba bikeko, bapesi biso christianisme, bakomi so kosodomise biso. Bino bamama mpe bofandi, bofandi na bino mpe a mpe bokangi maboko. Bino boyebi te mboka etongama na bamama. Pourquoi bazo violer bato na Est? Pourquoi bazo violer bato? Viol eza humiliation, viol bazo détruire bino. Bazo créer ba égrégore ya viol ya peur bana kokimisa bino territoire wana. Bato basala plan wana wana. Kasi ba reptiliens, les 13 familles Illuminati. Soki tozolobela bino boye, tozozwa ba risque ya kolobela bino boye parce que quelque part soki fumuki mbangu te na koloba te po ndenge boza bino nyonso bosalelaka bango, ngai nasalela su bango te, nakosalela su bango te, nakozwa énergie na ngai ntango esalela bango, nakozonga nakisa bilanga mpana mieux vaut navanda kaive. Boza bino nyonso lobi bokende kosalela ba Rockefeller, bino bokosalela bango pourquoi? Donc okondimi na yo, boyebi kombo travail yango oloba nini? Euta kuna moni, euta na mot tripalium. Tripalium yango oloba nini? Objet de torture. Yango travail na lelo eza objet de torture. Tala nde batorturaka yo na kinguza, tosambelaka 7 fois la journée, mais yo ezaka ntango osambela 7 fois te mpo bazwi 8 heures du travail. Omona peut-être na mobali no bokutanaka te, bokutanaka na koronfle na mbeto, oyebi kaza wana mpo bomonani te. Yeba te 10 heures ya travail, yo ke 9 heures ya travail. Bana na yo oyebi éducation na bango te ndenge ezoleka. La République azwi bana na yo, po bana nyonso bobotaka, c'est les enfants de la République. Akomi kopesa bango makanisi ya vie. Ntango babomaki bato na coronavirus, boyebi pourquoi bapesaki ba 150 euros? Hein? Eza mpona koalléger bakarma na bango. Même baféticheur bakabaka mingi. Moni moko moko yango akabaka mingi. Parce que ntango ozokaba, c'est la loi du donner de recevoir. Loko babomaki bato mpo baalléger karma na bango, yango bapesaki bino bambongo basasanga babi vraiment bozalaki bana malamu, docile, 150 euros na mama. 100 euro plus mwana ah, tobongi poto eh, nakokelesindemoko eh. Bafuti bakarma akopesa mpo na nini? Mpe ntango apesi yo, ayebi ndenge okodepense yango. Okokota lidel, okotika kotika, okotika zero. Na bino nyonso na aza na epargne ya 10 000 euro. Bozaka na epargne yango eza découvert. Quelle vie! Ndako locataire, ndako yango mpe moto afandaka na banga locataire akufa, atikeli mpe locataire, transmission na location na location. Ça, c'est pas. Donc bokomi objet ya torture. Bozotravaille mpona kotala santé na bino ndenge ezokoma, bamaladi mosusu tozobelaka awa. Pokoma bokondima bozala esclave na bango? Tala mabele na biso eza riche. Tokovivre na mboka moko boye te oyo meme ata kolia ndunda ya pamba fo eta Chine. Chinois akopesa so ndunda, kwanga asalaka ya sachet, akozwa bato akati bango na bakonde bif atie. Chinois aza très dangereux ya kosakana te. Bazolinga babotola biso mabele, bakomi kosomba bamabele na Afrique. Esengeli tozonga, tobengana bachinois. Soki Chinois colonise biso, namona Chinois moko azoterrorise zando mobimba awa na Congolais na mbeli yo, akoboma ye, aboma ye, okotiki oyebi fale sali bobeta ye ye nekeno. Botala Zambien oyo baboma na Chine, botala Zambien oyo baboma na Chine, baobeta na mabende pa pa. Omona Congolais okobala Chinois oyo nazwi mobala nauti Ngwanzo, donc libala Ngwanzo, makambo nyonso ya Ngwanzo na Ngwanzo. Botika universalisme wana, balingi bino te. Toza na besoin soki tokokende kobala mindele, on ne fait pas de ça. Mibali baza ebele na Congo. Okobala Moyanzi, okobala Motetela, okobala Movili, mibali baza te mpo na biso. Yoka, ifo kende kobala kaka Chinois to Japonais. Botika bamakambo wana. D'abord un, soki moi eza makasi, baka solo ata tie parfait. Soki yo kobalele nini, okobalele nini? Botika humanisme wana. Boza na défaut, bolingi bato nyonso na baoyo balingi bino te. Botika yango. Tolingana biso na biso, tofanda bomoko biso na biso. Problème toza nango lelo eza pas forcément badirigeant na biso. Badirigeant na biso baza mpe baprisonnier lokola biso. Bango baa baprisonnier ya classe moko ya bien. Yango mona wana bajeep, biso toya yango, bango pavillon 8, biso pavillon normal. Donc bango nyonso badirigeant na biso mpe balingaka bango te. Nayebi te so bango moko bacomprena yango, balingaka bango te. Omona noir soki afandi na Kadia Mpemba, bamela kafe, ah, omoni mondele alobi na mayele, naleki banor nyonso maye te. So mondele ayebi so oza mayele, oki banor ekoloba nini? Oza zoba, baninga na yo. C'est ça. Amoni ozali noir moko akomanipule yo. Tokozala wana te. Est-ce bomona Macron to alongwe a France, ake kosenga pouvoir na Congo oyo bacongolais bovote mpo na nga? Koma mpo na biso, mpo na mboka na biso, fo toyaka na France, makambo nyonso na France, na États-Unis et consort. Yango mona babengaka biso toya bazumba. 2021, Fumu Kimbangu alingi tovivre so baimmigration. Fumu Kimbangu alingi tozala bien. Fumu Kimbangu alingi tobâtir mpe basociété na biso na forme na biso. Biso mpe toza na modèle. Il faut lobi na Congo toloba balangue na biso. Il faut totika makambo bafédéralisme. Fédéralisme eza concept na biso te. O faut état fédéral tokabolaka. So bomoni moto aloba makambo ya fédéralisme, azali aza fitole, azotravaille na barotude, azotravaille na baRockefeller. Bachinois bayokani, bagrande puissance nyonso, mpo babunda te, mpo moto akoganye aza te. Bakabola Congo. Chine alobaki akozwa Katanga, Allemagne alobaki akozwa Sidi Kivu, Bakongo, Bandundu, Kinshasa na moto amonani te. Soki motu moko azwika makasi, abi ngai, baaméricain bazwi kote wana, babimi. Moni baza bakabola biso. Ese bomona so ntango bakabola biso, bino bakatanye, bakoéradiquer bino bosili na bino. Bolingi makambo nekongo, nekongo baéradiquer mpe bino. Bakoti su Braza, lokola na Braza kuna ezalaka bakongo na bamboshi, babomi su kote oyo. Yango nayebisi bino, bakoko bazali prêt. Soki bokoyoka te, babi génération oyo fo esila nyonso. Bazwi Congo, babi bon mikadia mpe bakozwango, parce bango fo bafuta karma na bango. Bazwi badinosaure moko ya danger, babimisi bango wana, bakosala bango. Bayebisi mabele bota bisimi ya mabele, aboti bango ya danger. Oyo meme moye na avion azokanga, akangi yango. Alors biso bato topesi, tosali mission na biso, abi merci, boyaki ba vaillant guerrier. Olingi nini? Ngabi ah, mwasi na ngai na bana, mama na ngai ndenge aza awa, tolimola biso mpo nalingi na mpe tombo na ngai ezalaka te. Bon, yo olingi olimola wapi? Ngabi bon, papa Matei Mwanda alimoi na mai. Bon, tokomata na mai, apres kaka ebeta bisimi ya masa bazubu akena mpo na mai mpe mboka ezalaka kuna, bakare eza kuna, bakendaka mpe na mai, mokili ya kitoko. Totala biloko awa, bino nde bozosilaka, bozosilaka. Totala bino na mai na yanga bien, tabeta monene obeta bien, eza nango meme omemaki na ya mai. Ozomona banguza na nguza bango kopona onga nakendaka esika bonga toke na biso mpo boyoki biso te. E nayebi te toza peuple nini oyo tozokomprendre te mokili, tozokangama na eloko eza ya biso te. Toza peuple nini? Bozo imagine toza seul mboka bozwa vie na biso. Nayebi te bato bakenda Angola mpe so ezalaka na Angola. Bozwa Braza na Kinshasa, bapesa biso miziki, miziki mpe ya mabe oyo ebebisaka biso mitu. Tala miziki na biso, eza ta na éducation te. Bazwi Fally Ipupa, batieli bino abana oyemba banzembo nyonso ya bétise na bétise, bétise na bétise. Yango kaka bato bango. Ferre mpe aye kuna abakisi, JB mpe aye abakisi. Musique ezali élévation ya motu. Yo koki okoyembaka nyoka lese te, yo mwana, yo mwana, yo nguza na voiture na nyoka lese, nyoka lese, okobina yango te, okovibre na makambo wana, okozala te kokomprendre makambo oyo te. Il faut musique nyonso bayokaka te. Tala nzembo papa oyo mama bayemba, mutu mwindu, ozoka su nzembo mutu mwindu, bamemaka biso na tipo tipo esclave, banzembo bayoka mwana. Tala nzembo papa Verkys, Nzambe na komituna mutu mwindu auta wapi. Il faut kopona banzembo ya koyoka. Mais moyindo congolais bolinga makambo wana, soki eza misiki te, masanga. Quel est ce pays batiela bino oyo masanga tomelaka na Braza, na Kinshasa, na Bangola? Oyo moto asala yango na famille juif Heineken na Hollande, bakotola Uniprand na Bralima, poison na poison eza wana, babomaka bino. To na guerre ya masanga, poison na masanga na bakisi ya Chalina ya ndie wana, bapapa verine, bamama verine, yaya verine, bango nyonso bapoison. Est-ce que vous comprenez yango te? Batia baformation, omele dimino passe, après malade continue. Toza le seul peuple de Angola, Kinshasa, Braza, espérance de vie 54 ans mpona mwasi, mobali 52 ans. Eza grave, taux de natalité élevé. Fumukimba balingi su tocontinue vie wana te, yango aza kointerpele bino. Basali bino masanga petit à quartier, bouteille ya moke, bazwi jime, bapesi 300 000, wera 300 000, wera 300 000, mpo babinisaka bino peuple moko bombelaka melaka masanga. Oke mpe na Bible, balobi na Proverbe, soki ongi odirige peuple bien, pesa ye masanga langwa po agere. C'est ça.